Japonaise. Et ça, bien milité. Bible bito abandonné par s'embêter. Et c'est l'état où la yi aux hommes dans une église, au fali nandaku. Et pourtant, oui bien, je crois bien oui programme au maman besoin bon ça pour la conversion de maman. Alors, maman, il a quoi problème ça mon nzambe zati. Papa, yo bingai bien fidélité on a en église. J'aimerais que abandonner ça dans Zambie. Qui mène des zengingai papa. Moi na o moko na bota jino la papa à côté ekiri papa ya bakuluna. Ah. Yongo mona nga papa donc ne na za bozo mona nga kaka moto. Jino la. Ah. So za kim attention, tam sudi na za AVC lelo. Tala jino la etaza na ngwa makuluna epenza. À côté ekiri akuluna comme benga so cardinal. Moi na moko yo bota jino la comme cardinal. Cardinal, moi en bas de mon lavat, oh, comment on dit maréchal. Bateka le pan au carabane, ma famille kenda, mais là va n'enga tika la awa. Donc à baby si quartier, qu'on imaginer tes pasteurs en angai. Yé maréchal, a comme ça, il y a pas ça, il y a Yekiri, na Yekiri a Dino là, il y a cardinal, allez, baba na kubunda. Donc sur quoi, comment on dit tombe là-haut, linguele. Nakatoko mekate na biso mama oyo lava nazo mona ndenge lava azokola mais lava so menga na nzela na butunga munguna nga munguna lingwele mama usana lingwele salini siko ne bati lingwele elakisi nini tala etajino la sana ngo soki le problème maman japonaise iso lingwele na zo kango mingi mais réponse nango na pesa ngo lelo te mais na pesa ngo un jour. Parce que yebi singa iti. Omoni Bible ko cité. Na proverbe Bible moboti lakisa mwana nzela nzambe tango azamuki etango kokola akola na nzela o malamu na hisaki. Alors mwana akoyiko lekela moboti na mayele te. Aussi longtemps mwana zana maboko na yo et aussi longtemps mwana na longue pa na yo te lokola parent, il faut passer d'éducation c'est quoi. Pasteur, même ndeko nanga iti ka sai na France. Abenga bijino la. Tika musala oyo loba nino linga na sala po yo tika ka musala oyo déposer ba machette o sala ka boka biloko nyonso. Alobi malamu ya boma mutu. Ndatika musala o. Na bo pété mutu ko tika musala mabete. Pourquoi? Parce que eza déjà esprit mo bivandika ya mutu. Ndemo pe dino la esprit mo bivandika na yo signer si machette. Obi na Bible na Marc chapitre 5 ezaki na démoniaque gadara. Bilobi démoniaque wana azaki poussé na milieu mabe. Mamuso bazotinda ye ganga sans kelinga. Mutu a déjà possédé à Osama Kambo donc Osama Kambo na volonté na yete. Yasa azate. Azate kene musala. Mama mali.
Ah, qui est la tête. En tout cas, il y a un c'est bon, vous savez, maman, maman, qui est là, combien de temps on va depuis quand on combat un À qui est le 80 jours. Non, non, on a ça. Béni, il y a un pénal, on sait d'avoir un bal au cours. On le la maman est venue. Eh, comment elle ne sera pas prier, attends, vous savez, au combat, pas au combat, il a on a été abonné sur les prières. Il faut qu'il y ait un combat. Tant que tu veux le si tu appelles un moine, le pont ya biso moko. Nga pona aider ba parents na ngai. Ata ake prier, ake bon sabini na biso asa mila pona biso. Imo ba taki ne e comme la miso. Nga fona aider ba parents. O aider ba parents, moi mobile. Il me semble que ça les a ban. O comment moi so lambaka, o sukula bilamba, o sukula basani. Yo moi mobile. O plutôt ça moi si. Maman la bino ndenga zana ba bale pa salani. Mais tant que tu veux nga mo kana za mo mbali ah. Nga mo peka mwana. Maman so ki église. La boité, église peut ça on m'a bête mais faut abondisa kana la fois abimaka. Faut le belaper maman la bino. Nga maman bino moni maman bino ko funda na poto. Na ko ça négocier poto qui na sala na Freddy Malondi. Ma maman na so sala. Pour comme yo moi mobile ça la misale ça raté. Menacer pas tout, ah menacer. Donc c'est ça. Mais Nako sunanga. Nako solana jina. Sunanga ipeta pour na moni kimelo mususu ezalite so pa nzambe te. Non solana ikomi tout misamate. Mais zongi na ma activité. Na Bible likamba lingwele. Nako expliquer bino mais l'autre. Nako ça même séminaire à l'église nako expliquer lingwele. Et vous allez interpréter la langue mususu ko comprendre lingwele pourquoi lingwele. Pour aller ba maman sur la série ou série 7 vous en lingwele. Pourquoi mon bout a dingue bino sur ça na lingwele. Voilà papa. Merci maman suivre. Pourquoi lingwele? Est-ce que vous venez non te vous cancer lingwele? Papa. Surtout quand ça lingwele, bana bisa siko. Pour lingwele to ebi ke suka kana année 80. Djula za abote na 86. Djula za lingwele te. Soki ma biso ba mama otoza na mangwele, ma belle auto ministre bangwe go baby si bana. Et puis si génération lelo, na yebiti. Pour so ko tala lelo, bo lingwe ezalite na ba congolais. Ko bomana, ko yinana, ko cholana, ko tongana. Tozo sungana te. Oza moboti. Ba prier pe lo sana. Est-ce que biki mwana tango sana kata libumu azakalié na cordon ombilical? Si Mwana azwaka vie à partir ya mama bongote, oyo so mama zolia mwana osani. azolia. Tata moi si baza ba boti na ngai. Makambo zolo bana ngana na ko tsango pa na ko pratique on pété po ngam tufuna aider ba bota ngapuna aider ba. Olo bangana tika ba sikono so na tika ba bana ba sala umsala. Netu boinda nda ngamo ka mnazala. Na osala msala. Netu boinda ngamo ka mnazala. Sikono na osala msala yebisa ngai. Siko beni wana zo fond abo zo kanga nanga. O répondre nga bongo. Eh beni. Ba beba ba maman bino te ma beso sabalo ba na été. Biso to sambela te. To na église te. Siko po o répondre nga nengo ala camarade. O gangelo ngoto ndini. Leo kangelo ko na gene leo kangelo te kina loba na ono matira nga mnogo nenga camarade. Ke ba na yamba suke. Mona samsa fa ngute ke call. Sawa ka musa mama bino ke l'église no mo mobalo ko mi pede. O lamba ka o za ta o tanga te. Yo mo mobalo ko mi pede o lamba ko swa bilamba na fuso mo lamba. Obi ma pede. Ko so ndo samsa wa za pede. Do ma bino ma ba. Obi ma pede ndini. Yo lo nga bongo. Obi ma pede te. O za pede ko so samsa ba. Obi ma pede te. Mo mso se mo musa ba ba sika mo pede. Onye so mama zolia, jango pe mwana zolia à partir ya cordon ombilical. Nzamba zo bisa Israël. Mokolo ba botaki yino. Mutolo na yikatana kité. Cela veut dire Israël a zo hérité makambo oyo na uti pa parent na nzela ya mutolo. Est-ce que spirituellement parlant bana auto botami lelo auto za malingwele te? Est-ce que mutolo katana? Yango ni passe. Yango to benga ba lien. Mutu oyo botami na ba parent ya ndoki. Si mutu na sambeli malamu te ako hérité même kindoki. Sorcellerie par le sang. Ako zona nzela makila. Parce que va parler ma bé. Yango moni nzamba yebisaki Abraham bima na ndoko tata na bino kendiska na relaxer. Pourquoi? Parce que Abraham abota me pa ya terrache. Wa tata na ye bongo kokone na kon. Tata na ye ndoki kokone ye na kon pindoki. Yango nzamba monaki Abraham lini oza na ngoso continue ko zana terrache. O terrache l'axi retard. A oza retard. Abraham na âge de 75 ans abino ndako parana. Tokuta na séminaire, donc on a intervenir na séminaire maman, na ko le bapele kamalingwele oyo. Nabi ke bate belé, bazolo ba on peut bazo c'est ba lingwele ngo na kisini. Et na kisini lingwele. Mais même rambe belé na mboka oyo, même rambe belé. Nzamba sunga. Mokolo ba comprendre to comprendre lingwele, to comprendre malamu. Tozong sa bolivation. Et nous la samsa. Mano ko be nga pede te. Nous la samsa ngo nga pede te. On betanga.
Ou bien on appelle Johnny Magnomo, grand-père, a-t-il reçu de l'autre côté? So maman bino yeye na finga to pede pour ça amsa ya sala. Let's go. Oh. Nakaisha moto wani jole reye. Yewa. Mazana nilele ngomo ya mabaya yale. Azaka asali na mwenye mwana masala ni sini. Situ uyu velo kulanda makolomikia velo walete. Vela zina kindumba mukolo kwa kubwagira. Ya kanisa dadina kumemewa. Dadia zina yefana TV ya zaiko. Na bana upi. Sio nini ya kumema pe amemia pele pa ya nini? Ipa ya mwana nye. Amemia pa fere. Toi, mais n'est pas fallu. Ah, aucun temps. À mon oncle que le chien. Boy. Biro coach à Gambongo. Tiero you. Ba responsable ba jate. Voijo ya kotinda taba biso ngai na ke. Ngala baka place ma bena mukilo kotinda ezaka Brésil. Brésil. Na Sopol. Bonjour à tes points. Bi kunate. Bazaka pembeni ba. Biko ko lemba lemba. Ah, no oui. Singango Cédric Banza l'homme blanc à la peau noire alors bien nazotinda Moïse wasi toi ken ngalabi oh moi si naye mama Brigitte Domingo azaka land moto Angola ba on se ba fala tapa la portugais ko moi ba on ba kinda Brésil pampa mabito soki ba mekio kuna kuzonga lisusta oui le na la divinité na jour tandoto vero a jour de la genga vero. Oh, quand vous avez bien communiqué. Ah, yo loti. Ah, je dirais que Nathalie n'a pas bien marana dadi. Yo quand je vais la colinga yo. Ils ont d'autres. Ah, d'autres là t'as pas une chose. Ah, ngako ta sia benga nga disait sur musulu wana ka bandana. Termine ba client o. Pale we. Tera o termine ngezeni nazo ke niti sala mukusa. Albio lungwe. Malo beza mabete ma intention. Ah. Mais nga le type pourquoi na jo benga chef wa na pêcher rapport de dadi. Papa, avec tout le respect on a zo pesa yo. Pekisa moi no Batista. Pekisa Batista. Asa grand frère. Mais le gars il faut se respecter te. Na benga le Batista. Atika ko panzanga sango. Ngana mo sa Batista te. Olingi mutu aboine comme panze sango papa pardon. Même pas bonjour. Même pas me dire bonjour. T'es papa, trop c'est trop. Vos réputations sont tombées avec quoi Baptiste? Nani na Baptiste? Hein? Il y a mon courant de jupon parce qu'on compte R millions sur ça. Baptiste c'est lui. Papa azo lingangai. Na lingi nangai te esili. Akomi ko no panzanga sa ngane ngana sa mwasi nai. Nani nango? Nani papa benda Baptiste matoyi. Na boy problème. Ani ko panzanga sa na logo ni ya Baptiste. Na ko lada ni kinundu wana za motoni. Lolita. Baptiste aza ndundu te aza demi métier. Na bote itango nazo sala pa ba belge. Lelo ye kopesa rapport. Eza mukolanga yesengo puisque nazo yamba boss de boss te tendai maboko bandi. Te tendai azo ya mwasi na ye Rachel Futa na mwana ye Victoria na Jason na Ted Junior na Blessing. Na bo makam. So Baptiste azo panzo sango pour boyibi baje ko sa. Ngana Baptiste génie na kosa na Baptiste. Ngana muninga na ye. Na muninga génération na ye. Papa bende matoyi. Moi nga ku bien na veno de la sala. So na bina tomboka.
soki nalobi natomboka batisa kosupporte nga te mpe na ndako naomona moto akosupporte ngai te benda mwana o matoi batisa soki azokontinue ayebi nga elongi ana nakodekore yango na cicatrice yesu alobi soko obeti mbata na litama oyo epesa mpe na litama oyo epuis koto mosusu alobi ke mpo longola poti na luisa moninga ebanda mpa na ye moko lokola nga na boti batisa azolukilo makambo banda nano kobeta nga tata na ye komisa mokolo komona apaka nazala to akobeta tokobunda biso na biso bana mpe na kobeta batista batista na pwa na nga te ana pwa na ngai te so ezalaki kutu yo te so azalaki ya yo momona lingo eloko lingo osala bende matoi papa asaka na nga te poto na koyaya turo papa na koreconnaître yo kutu te nayebisi yo bongo kasi mokolo yo okobima bokoyeba sor ya mona nayebisi yo naza na tante yo bakela kopesa ta ozokisa ngai naza na tante soko boki po ti pourquoi na jobenga chef yo zaka numéro chef ya voyage yo zaka nene change kuna change ka numéro change numéro nga zo mona mutu nde ntumba pena obula na Irene bon aso ikomba Irene gono oti yoga de yanga ebireng akanga kaseka abwaka nde mwashi ne omona entreprise oko ozana misi momona kate ngai nakoyebisa oke na minute oyo ti tozotelenga nao vero bakozala quelque part bon wana miso akumona wana makanishi yo miso yesefaya me ilenge oyo turo oyo na uria ni salaire na ngaya salaire na ngaya turo to uria ngona ye salaire na zakombe uria nene yo uria na ikombe bona umeme babara mwisheri yo bachingana urukele lichi sebo pona chana we batisa mone ya kulukela makambo akobomisa ngai ayana batisa se yo nenda uzalaki na ndako na mwasi olobi bona batista oyo mwasi akamara na yo raisa ye na yebi raisa bien boya deja wana makambo etali yo te yo mona na misu ye mona ozomema vi wapi oyo mwasi akamara na yo te batista mais comment komi ko se comporter boye César Passio ti loboko nzambe na Lubumbashi bayedo poaka ba boss de boss et papier za kombila bayuyo mavinga combien il faut bazoteya yo tika comportement oyo pendant que baye ko luka yo mutalobi oyoki be yokite na kuluna na comportement na ça papa videlo moninga sto kabona moninga na ye donc ndo moninga na Baptiste ayeba ke moi signé confirmé na minute za ndenga raisa donc elle qui a na yoti ma femme c'est mon épouse et poser courage on le bananga boy allez sors bima tata bima oboti pona mais woti moté mona te ngaza ya rasa Salomo papa azala rasa Salomo azala roi et puis mo pona mi nzambe Salomo ko ça limita moi china papa videlo ba ina ya lobi mama ni lobi ya na sachet on la sani ba semi za mundi lokolo mutuke matanga na asane bima allez sors Maman le bien l'équipe sincère. okendaki boboni bango kuna Maman ça va bien. Mais et nous on a ndako ese ndako comprendre que maman. Et on est sur l'heure à la carte. À toquer 12h, à toquer 20h, l'heure à la carte. Na moni ese ska yemo kuna ndako wa to sasa na moni mama mkenge. Et bon yo sabo moi sinazali. Oh et bibi l'heure à la prière. À la retraite à kene retraite. Ah bien sûr. Et nous sommes là à retraite, et nous sommes prière. Et cette prière en église, c'est la limite. Hier soir, qui ne m'a retraité 2 semaines, 3 semaines. Béni moi, mon bal, moi, qui bon, à charge d'un docteur Lamba. beninde nous t'as lamba Oui, maman, soit bénin le loco, hier Serge l'a mis foufou. Combien de fois on peut se makambo Lolita est loko awa, yozo pandie sango, mais vous voyez bien que Lolita, aza, attend la naba colonel, sera pas sur les lots. Ah bah, Lolita ouais. Nani Lolita. Tala, soko lié moto, au boss les longines, au lié tabo au boss les longines, soko lié moto, au boss les longines. Au yébis Lolita bien plus que aux autres pandie sango, moi si aussi le tas moi si. Yé mon ana echa de Yé pas la naba colonel. Eh.
Tata yo réagir te. Moi pas quoi sera makambo. Moi pas quoi sera makambo. Yo so mona kaka pembe na yo, vina yo pesa o kabla pembe na basi, okufa na malade. Okufa na malade. Mario luka mona na. Ok luka pona bolingo. Ok luka pona. Te yo nga woni ngamona na. Bosu kwa yele nini yao. Ayele nini yako pesa rapa. Te ba ko sera makambo na famille. Alo bake papa so na ye na ko kipete onyes na komona. Lolisa beta ngapo na yo. Lolita beta yo. Ah, Lolita beta yo. Oyebi bien na tata ni assez pour ça. Lolita beta. Lolita beta yo. Beta ngapo na yo. Tata, on va te lo comment tata. Ah tata. Tata. Des femmes. Tata. On va te lo. Tata. Hey, Zela. Tata, on a vraiment que besoin de Lolita. Ah! Ba yo ko na. Na lo ba bwese na tika mama ndaku na tika mama mwasi. Serge comment là bas. Mais abala ki mwasi mwana pona ni. Mama santo. Est-ce que baloba na mokilo ke soko zoke de l'église il faut tika d'ailleurs écoute ba sala nzambe ba pasteur ba te ya kabiso bongisa na ndako na yo avant ya l'église soko teki matata na ndako na yo okoya na epa ya nzambe ndenge ni Toka mama mama la tiswa ah te lundi église mardi église jeudi dimanche ba na jour monté ya fait et puis ba retraite église non pas maman et ça la retraite chaque jour. Allô? Dinaza a besoin de tata moka mikolo. Luki langa déjà mi balé. Te musa les ala on a zo salo sin. Ma tata mo bi balé mikolo. A rappeler. Allô Mazozo. Bien maman na. Non, qui me ça na tini se bloquer na ende kunati. Pas trop pas au lekawana. Pas trop pas ko. D'accord, Mazozo, merci. Dans le lobby, papa, Nazara ton tel coloté. Tout sur le net, c'est mes balles. Parce que vous avez des bien. Vous avez des bien, va remplacer bien. Ouais. Question est simple. Dans la benga qui patron FC n'importe quoi, na combo na gai. Patron. Attends, c'est toi, ça me fait bichouté. Papa, attends, vous ça la paix boy. Le coup de songi, moi me terre ma vie. Bata mangouele. Bata mangouele, bata toujours me terre ma vie. Vous croyez que ce boy est ici, n'est dans le roi Moussala? Ne faut pas parler. Mais t'es marié, bah diable, le reste. Donc, fallait raison. Fallait la raison. Donc, le reste, les cas, ma sèque, on a moukila. Le reste, pas la bino. Mais Bosuki parce que patron. Au moins, ne pas finir, ça va passer, Rangan. Il y a église en déguisé, attaque, comme on a Yesu à Kitty. Il faut lire Yesu. Yesu a le prier sans cesse. Attends, on a beaucoup prier, attends, mais il y a poété. Aussi, qui peut me parler, n'a pas été au lobby que Yesu a causé les langues. Eh, maman, il y a comment on a dit la moi si na ye. Maman, bito tika foyer na ye. Ngapula kama lo aso timo ndo bota na kobenga ya nanu awa. Ayo kanga mama na yende na kolobela ye. Au moins si côté bolo ba mama bo kilo ba saka mabe na modèle abona yo kanga mwana nga komula ba fufu. Abana ke pona nini? Ah c'est que sopeleza alo ba mwana nga sukola naba ba sous-vêtement na ye maka munyoso. Ebo so sukola biso yeba. Nazala. So na eto tongi bino abi tsusigitomi na bio kolanda batata wana te okuta bango na musala o doubler bango bazana ba tsukolo matagrade te ba osuka na ka bongo na mitema mabela bango ba osuka ka bongo ba matagrade te na société ba no telenga na ka bongo yo ba na avancer ka chef neti de ma part soki o mona o mabori misa pour prince Yoweri Michel Verchat na son excellence à Mangala de Dirben, ou bas de Maman Chantal Mangala, bah il tient un show au jour banal ou bakate merci. Pourquoi vous voyez que Loba, na loba, ok. Ce que chef, azui avant que na bengi si biso nyesto afin de se na kiti. Pour na nini yom to tie mo to na confiance na ete. Ngelo ko tikenga yango wana. Ngato solo na edoka sidimoko le sedwa bilamba. Bazaka na ba mama Giselle bongo la sédoise ba onye sukuna na Suède ba papa musala ngo umeri effectivement uzozo le côté mais yi kampi ko po mesena batu albina ka di di kambala di ngaka yo mingi ngala di anyinga biso na ma bi okay ouais muta mawidi
Ouais, naza. Ah. Chérie. Oui, ya. Naza na nzela nazo ya siko to kutana. Viki vita vitom. Non, nazoya. Ouais. Moi si na yo mon cher. Lors ba dérangement moyen té. Ça va na solane muke nazoya. Makoleza na nzela. Na tuku tulipapa. Ça va mon frère. Nazoya. Olobishi. Ok, kabo to sololité. Mais mbuta mawidi ya bengi ngai. Yango nazubi mambango na kende. Muninga uti rete to tuna kute makambeleki kuna. Papa. Ok, kabo. Bon, makamini leki kuna. Nazoke ni mbangu vita lingaka te soka bengi yo. Sona la kati awa. Papa na kosoto iki molimo santo asoni. Siku yo ndo tiki mutu. Comment benga. Mena makambo yo kumona mutu azo pesa moto isana ni vélo. Allo bien. Tant joli pembe la yakia. Agi mokote? Na mama Yvette. Nande kona Yvette. Papa za na bien. Tango ba yakia wa. Bona kisaki meteba na bina mabe ya songi. Chef, moni sekoyo. O pesi biso raison. Mutaza kuboma yo izasi. Non, tango exotique biso na biso garçon de charme atindi ba ko biloko na epo na biloko na poto kuna na biso na biso. Sims. Papa Bobby ba yo ya kozwa 2500. Yo kozwa 2000. Bobby. Na jula ngo. Moni chef, o pesi 2500, mo pesi 2000 ma sepela ka ati. Bobby. Ah, ninga na 2000 nga ko pesi. Papa Bobby mangora les abia. Biso ba biso na nyonga. Papa bona nyonga. Mo sepela ka. Tuko yo lungo changa 500 ngai. Nga ju 2000 mo sepela ka ati. Tuko yo lungo changa 500 ngai. Oh. Je m'avais que là. Ben chef. Chef. Lobo na yeba za ka songo ni ngotonga ngai toni. Chef. Kende ba zozo na kuna. Oza mateko yo ka. Ah yo ba. Chef, mimi na 500 na jula kuna. Ah zo kuna pa bozwa kadi. O nyonga kaka. Mais a pas que l'oinde, il est qui dose. Eh, même vous devez la pesca moko. Dieu, a pesca moko. Dieu, da di makende. O ko ya ko chama. Azo nyonga kunati. Ah. Même si chef da motika ngana. Ndeko pese 500 likolwana. O baby si. Kende ba pio 2500. 2500, yes. 2500. Retraite ala ndiye batu nyonso bakotelaki nde yo. Papa. Yango tika ngala kanga mala nzambo na otika nzambo te. Papa, promotion na yo. Ebiso eza maboko nani? Nani? Na retraite ka molimo mo santo kiti. Lor, kebisa mobali na yo. Mbuta mawidi. Papa, nazo comprendre te loba soso lisanga i papa. Mbuta mawidi, muta kanga promotion mobali na yo. Papa, bato nyonso molimo kiti. Bana basi ba parla langue kaka na komba Serge Akeba lor ke papa zana bossa nizela umoni papa tuzali bato quand même kuya isika ya bato te bazo yamba yo na mutema ya kufungwa boni quand même isika ya ngolo za kuya bato be ba yiba définition. Parce que tant que nous sommes là, nous sommes là, na Sandra. Sandra peut l'air moko kuyuka. Na kena kutana na Papa Lok. Lok. Oh na kena mona Papa Lok. Papa, longola L, tia R, rock. Bon, Lok. Papa Lok. Papa le naïba quand même. Parce que au moins et pas une angawa batu bayaka lulenge pande tu fandi boy okoko mona porte fungwa miao Fabrice Ncheka akoti boss américain atambola ke yemu kote kumona maje papenine bandeko yangai ya mbongo. nayebi lisumu te papa mobali na ngai likamba mutu te banzana ezala polele nzambe ekota bunda bitumba na ye mawidi amona pasi mawidi amona ye te mobali na ngai komata promotion papa intercédaka na sa motema ndenge na wabondela intercédaka akomona mobali na ngai te
papa qui est na kimia pour ma promotion nzambe moko ko bunda bitumbo simbo wati bangi lo te papa ambalo nzambe moko yeba widi wana nzambe ofa peta tema papa kende non ok juste papa kende nzeleza polele non soki ye muta zo combattre no kende dem so abenga kwa boma ngai te abomo te abomeka te kende nzambe aza nzambe be preuve ti nzambe no ne preuve tikala kosambela mpono ngai papa tikala kosambela mpono ngai ene muta commande to roi David bikuta akoti na mafines ngoma nde siko soko batuni ngai oh basundia lo fandi ne nani wana ngai ndo bakaka na fandi ne monsieur siko bakutuna ngai monsieur nani papa omoni makambo ozoloba mabe te ngai naza moto oyo nazotambola na kobanga nzambe ata babisakoli ezobima na kati ya lingomba bazoloba ke oyo aza mosala ya nzambe ya mikolo eza koya yango omoni makambo na ngai nyonso nazosala yango kaka molomolo malembe ntina kokoma likambo ozoloba ya ser Sandra na yaya na ye lor eza likambo esi ekoti na kati ya bisakoli ntango nazotuna mosala ya nzambe likambo oyo oletunanga papa wana nani bato bazobimisaka biloko loti ya libanga sika wana na porte yango na bandai koloba papa loyo kulubani lor esi akoti na kati ya bisakoli epuis lokola aza deja na kati ya bisakoli aza mwasi ya mabondeli nabengi mosala nzambe na États-Unis mpona kosolola na ye papa Vincent Kolekodi na mama Karine Kalala bakoti na mabondeli na mwana na bango liboso bazosolola na nzambe mpona likambo etali ser lor balobi te ser lor aza mwasi ya mabondeli ifo mona bapara na ye bosolola mpo bokende na ye na makambo ya nzambe ndenge ezosengela soki oyoka te eke obandela lisusu makambo oyo jino la nakosukula maboko jino la oyebi pasi lili toka na moni baboyi kobimisa koti na kasho wana jino la moni soki baningi otambola na bango mponi yo mataki baskalier wana te mpona kokoki komata te oza na makolo te olingi kona na bato baza na makolo bosala badesordre moni okoki kokima te jino la yo vraiment esala desordre na stade ya solo vraiment esika bato baza ebele ndenge wana soki basundoli yo kotanga baninga bakimi bamati bamire bakimi yo kokoki komata mire tala na eta oyo ozalaka nango sikoyo tie kotika isole bazwi bakangi yo mpasi oyo ngai na utomona kuna major wana mpo alibere yo vraiment encadrement ezalaka bien surtout soki omoni moto ndenge biso tosambelaka boye moto azangi pere père spirituel yango nde nali nabimisa oyo ilobi wana azali motu te neti ngai naza na papa na ngai toma odo mafuta yo ndenge loza na lori bongo omoni bunzambien ntango mwana mobali oyo eyimbike azalaka na ngonga ntango donc oza mpena kosible ya bakuluna mpona makolo na yo bokatisaki yo kobotola bachenete na stade yo koteka diama na stade yo nyonso mabe bayebi yo Ngamela diamba te awo bata mara majona tokutana lelo na osala na badi turoko na omemelenga mama papa omoni ozoloba wana soki okokobandela lisoki na stade okesala tuokokende libela abesaka double liboso cangi ya mibale yosala makasi asalaka na ngonga na ntango zokomona sikoyo ngai iloko esepelisa ngai na suka yango ntango alobaka prio donc esalaka nga bien donc ndenge mpela oza na lori bongo papa libondeli eleki nyonso
nga libota na nga eza libota ya mabondeli sokotali bajustin njengo papa na boregali bazali bato ya mabondeli sokotali bajado biango na makredisi mbili bazali bato ya mabondeli yango moni mpe bana bazolandaka likolo omoni nzambe ayebaka eloko azolinga asala soki otali meme généalogie ya Josie soki otali généalogie ya Jésus okomona ke na famille na ye ezalaki kaka na bato mabondeli ese retrouve mpe mpa na yo ozoloba ke famille na yo mobimba boza bato mabondeli bana na yo bakozala na mabondeli nga joseph ya famille na nga kufa te azali yango omoni bana balandaka likolo na ngai zila sukumo ye ezali nalakisa yo nani moko wiuta kokama tozobanda familiale mpona nini bazwi yo mpoza makasi te badenge bakime batiki yo mpo makolo eza te kende kosala lisusu papa okokende nalobi na yo poko nasali mabe bandela lisusu tuko okota prison merci lokola nasali banyana kobibiso mpona mpasa kobota bandela lisusu makosa babeta masasi elemba so bafana na ndako naosala crime naosala no crime pamba bana mokoloni bana mokoloni yebisa bana mokoloni tobonaka mutu tilola musaka otaba nani otataba ba nani kele kozeloko ya kobambanga nazozela yo ya kobamba ngai tano tai na ngai bonga andeli bati yo batisa yo bonde bonde bindani na ko popola yo batisa yo betanga oyina yo batisa yo betanga Ah, petit à ça, maître. Il est maître. On va perdre. Donc, quel est le maître? On va perdre. Ça, comment ça? Fais-le toi aussi, maman. Katikati yo. Sasa si wana sasa nini? Oh, sasa nini? tato yo oyo yaka kuluka lori yawa tangu nyonso namoni ye libanda wana donc cecile yauti yawa oyo uti kubima Moïse Katumbi yaki de boni boyo ko eza frère ya baya lor papa mundu ubingila nga bungulu ko problème Sandra papa makambo ye litonga esukaka na litonga uyuki yakuzala nani fleri ya balori ayibi ndaku ye lori te oyedi nie ke mobale ya lor azwa makasi sobe ekokuta na basolo basema bakuyeka problème ngamo si wana ngoni ba pesa ba Yisande fune tangwa yaka wa awe zali siezi ya kusala paka la konfere
nga oh tubandi kitu matali hapo ukina muwa yipse de yo koko kukuta na tande na fredi Chris kula bali nabenga loko uzofetha Yomo bimisa. Nanga fama bosa kama boss. Pesa. Sasa oni mangwela lipoka gauche mangwela mutema be na yebi yango soit na longolo mutu soit opesi bilo okena malembe omona na sunga te oh jane akota bima esa biso sentir mato to kana katika mbati nao eso ni sanda longola ka show yo ama memu mzele ayo bandamo kotala sima aya tolo mapoto tolo il a coûté la bonité mais pas dans la peine d'inviter. Ah papa, il ne fait pas bailler alors comment ça va coûter ça ni papa hein? Au ban. Il a coûté la garde d'inviter en côté. Oh il t'a pas dans la. T'as vu il est là les gens. Alors on a sur tata. Filo boni a mona mutuna abenga tata na yetu. Donc nous pas ne pas pour le moment on a soni. Là les gens les dates. Bah, Yuki tata tiens. Oh di osini ate osana mwana yo de tata na. Simsa. Donc donc bengi nga de laisser. Simsa. Comme vous avez encore pour le mutu moko ni lo be no koko. Hein? Maka vous yende kule na sa kulubana kutu na silicité. Na kusa introduction na batwa ya kakapulu kabilo. Faut ça gentil hein. So ba ben sur l'air ba ben sur. Faut respecter l'air là. C'est aussi les kaki. Il faut respecter l'air. Et puis mutaza 0 te. Yo non so motomètre déjà. Oh, on a raté. Là motomètre adresha moto. Grand prêtre moto. Beba si beba. Na raté vraiment da. On raté qui quoi? C'est ça mon problème moi là au kunati. Problème ni familier ka. Non est ça. C'est ça ni. Bon, ça on vient problème gravité maman. Elle avait juste besoin de quelque chose à bâtir commerce naé. À bâtir peine au quitter ma caisse. Mais vous expliquez que nous avons un bon thé, nous avons foutu un thé. Mais maman tomboki, on dit manété. On a le droit de payer. Mais ça c'est là le qu'elle est sur une OK. Alors Flore, dans 15 minutes na okoma na boza wapi? D'accord, dans 15 minutes na okoma. Merci. On va bien ngai. Akamno sur le banc enregistré. Donc nous que 5 ya mukolo. Prier ba que salaire me combattre. Mais nous avons aussi faut ibsanga ba. La vérité. Hein? Tu vas te tourner ngai. OK na ngawa pia. Madi. Yakala simbi selo uti. Papa. Sio ni wapi Simba papa. OK waka. Yo. Simba. Simba. Kita ngana Simba. Bomona aboete. Lelo na la posa tata. Na yo lek na ninga mingi. Fuli ambona. So mbona ai. Fuli ango. Ngana se sanctifier. Kita. Bien. Ngana o kufa kwa famille na nga. Oba ya famille yango ya bo. Olingo mata pour ça. Na mi bua. L'autre kama kambo.
tata wana soka yi nazale te yibisa ye akende na ndako ya lolo papa wana tika makambo wana moi j'aime pas le tika makambo wana lobi mandeke bayibisa bino eloko ezali ya solo nalingi betisi te nalingi oyo ikomi stade ni martir de loko oyebi nani na mwana mwasi babengaka afi mavungu la courtoise oyebi ete aka na london motema ya JP Panda JP Panda oyebi te bayaka moko mosusu afi mavungu bayana mobali bayaka na Suisse JP Panda bon mwasi aka na london me moko mosusu na london baotonga mbali na ye afi mavunga normalement te azwi ka telefone ako biloko nalobi na yo donc azwi arrêté batona bakoka odiscute te nayebaki badiscute kabo songisongi ebandi wana bavandi ye babiso ebimi bango mangone bapeta ezotya mine d'étoile ndenge bapapo au moins chéri nanga nayebi solo mabe s'il vous plaît adozalaka olinga boye kengana na batata wana chéri mpona batato babato mo mabe fo mikebisaka bango makasi moi je m'en fous kotongatonga yo kopesapesa yo barapport patron oyo nyonso salanga tangawisi nayokana tangawisi osala ngona yomdozala no makasi bongo Beni wako yaka nani osiso mezati na video ina kitu kama transport wana anda nani wana transport ni botindira nga kombi anda za bundi mama ndo asa ti mama zati ya mama ndo asa ananda kwa wana te akine ba prière na ata kwa bala Yesu oh Yesu ango ayebaki te kapesaka ye pe mobali awa na kati ya se ya mokili ya se oh boyete mikolo nyonso ake prier na jamais aye kotala ngai yawo ngai mutu na botaka mobali oyo ya ye ata mokolo moko te mama na yo akokoya kotala nga koko akoya na ye tema pe bana prière ya 7 jours une semaine le 5e jour so babimi na oyo bisa yotala bon qui part les années nana 0 4x4 et puis vers un colonna avant j'étais dans le makambo bolingo chose que tali ngalingi na ngayo papa nalingi yo nazanga kuna te ba rapport ba pesa ne balingi tainga te ba bakuta na partout na banjela na ba bureau na misala c'est pas biso quand des problèmes mon première elle mettait oui osomi musu moko musu on a tchon neti ba yo sala mbusala mais sur les coquilles et puis ça va mettre ba songi ba tato to ba mona musu non ba papa na ibina zulu ba tic tac sur 12 heures coquilles 7 000 pour que le somme langai côté au safuyo le kayap au pe matin na ko lobisa yo na lingaka bongo ngaka oui il va dans l'église bagana ko parler là et ça peine façon mususu ko lobala non lobisa ngo déjà bon ça dit surtout beaucoup loin de loko sala ki wana bongo leka kendaka wana botikalaka ndenge nini epuis nana alabelaka bino nyonso mana yo na tata boza mibali na libali kanga mutu nasala nyonso leo toboyi te yo kosala mais ye ayaka na libala kosala makambo nzambe andenge akenda aprépara venir na biso abonga biso na mabonga nzambe nde nabona awelisa kuna kisuka bilamba papa so na sisi apona ntima desu na moto awelisa ti taka yo mwe madesu nde umelaka na moto koko nanga boza na pasi te boye te siko nga so nake kogangela mwasi wana
nake kolobele mabe bokolobo ngai mabe koko na biso mabe aningaka mama na biso te biso opesa ngai se oyo moboti nyonso lelo azalaka soko abuti banene soko ya basi nzambe apambola bango babala basala ye fierté izalaka isengu na ngai ye na dibota na ngai mobimba izala famille ya mangane o basepilaka trop mais lori awo izalaka lisusu lupane yo te soko ozali ntango mosusu na rendez-vous moko boye en plus boye te ndenge ndeko ne alobaka mosali ya nzambe nini kuzanga lusolula na ndako ne yo ke ali bafumi bakomi ebele bafumi tata beta na oyini ndopona koko papa panda nopesa nga kingo papa kupesa nga wetiwa tata tosomba almet nani napelisa moto esa bien te uzo mukolo zo wana moyesi katumba ya wa amona esalaki bien te bemisengela papa vanda yebaka beno omoni moko zonga no juste mo pena zonga juste pena to bato baosola makambo eza sérieux eza no pena bien ngai ntango nabalaka koko na yo ya mobali nazalaki mama légionnaire mais nazalaki kokende kosalaka 50 minutes soko 5 jours 50 jours na bapriere te na ndako na nga d'abord ndenge balakisa biso maloba nzambe bongisa ndako bato bayala lese mobali ayala malamu nsima oyoki kolelela nzambe baproblème na yo mais boye malamu te wana atikelaka libala na ye na nani siko makampe d'échanger na moi bino basira na mboka za na bien temps seconde boke bebi bino bato nde bobebi simbo boke bebaka te bato ya mokili nde babebisaka mboka mama kika yimo ba combat spirituel osira tala kuna miliba kindoke za ba tende ko milelo kindoke to mona visa kasi pona makaba ya ba mama na bino bakenda ka wana tiki mobali soka ke ulinga mwasi musoko soka boni wana ikoloba ngai bokilo mutapesi mwana nga mwasi ye mama na bino mukona kokutana na ye akolata ngai ozalaka ndumba nani ndumba ngai papa zomona omoni fanda bana ende bamoto nanga babonde limte sala kubu nini bamoto nanga ozala tele no ote yo yesu ana bego no bamoto nanga de sala station yo nzambe zali yo zatele no ngai na nzambe nzambe anga kyo tata oyini makambo naza kolobana ndeko ya mwasi yo okoki koprendre quelque chose puisque ozali utile osinga na utile ozabe utile te kisenga tika mama sheshe imagina mudita soka uti nimekenzi ya putu soka yina kisasa ayamba kabatu soka kuyamba bantu akuyamba bangu ndako makarini manesha meme ma soka kuyamba batu isika yefandaka et pourquoi pas yo ozali na ndako ne yo uzana mobali ne yo uzana mwana ne yo sokolo kusala mabondeli ate kuzala familial lokoko okusala yemu na ndako ne yo aw ikoma ni seriri ya yo na mutu ne yo yaka kuluka yo toni l'entrée uzana ndako ne yo kuna mais kana kuyibisa ngai mutu wana zaka nai papa nokuna kaise mutu ndina ngo tuna ngati wani mto yaka oluka nga